Shadow. Eh, Pitu, olie biloko ngai natindaki awa osilisi deja? Biloko na ngai? Biloko wana natindaki ezalaki ya yo, ya yo mpo yango natielaki yo biloko no yango wana natindaki shado ya kotikela yo ngambo nde natindaki ye ezalaki biloko na yo. Oui mama, napesi noko picha nde eza biloko naliaki deja kala. Hey! Donc ezalaki nde biloko na ngai. Oui, ezalaki biloko na bino noko pichen. Merci eh. Eh, Pite, nini yango oyo ozokamwa ozotala nga makasi boye? Likambo nini? Miso obimiseli nga mbuma miso Pite, ni nini yango? Nga nayaki na biloko oliaki so ozotala nga ndenge nini? Nasu na mbongo wana opesa yo. Hey, Polo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Eh, Maatani. Yo oyebi fille moko boye akoti sika awa azova na porte ya rouge wana. Eh, fille wana akoti sika ava na porte ya rouge wana. Oyebi ye te? Oui mama do, nazoyeba fille wana oyo bakotaki sika wana asali nini yango lisusu? Eh, Matania, lobi namoni fille wana alati kitoko jupe ya mokuse ba beaute azomwa goda te. Namoni lokola fille wana mpenza akendaka kobulisa aza tel. Eh, nde namonelaki ye mpenza eza kaka ndenge moko nde namonaka ba fille oyo bakendaka kobulisa kuna na badibatenge kuna eh, kaka nde balataka namonaki ka ndenge wana atie vraiment ba propre kutu obosana ye kobosana atie chapeau moko donc kobosana ye ya kitoko donc moyen eza Mama do tika dossier wana, tika pe dossier wana mpenza. Ingénieur ku ndenge aza na aluka kutu mutu ayebisaki kutu nga deja ayebisi nga mata na soki omoni mutu memela ngai ye awa na ndako moko eza kitoko kuna ye kutu ndenge ndenge alobi alobi mutu wana fo azala kaka chrétien donc abanda asambela kaka na ye kaka asambela eglise moko na ye azala mpenza chrétien azala mutu moko mpenza logique mpenza ye aboyi na ye bato bamelaka badiamba aboyi ne bato bakuluna ye alingi nazala kaka chrétien kaka donc tolukele kaka mutu donc dossier wana mpenza atika nobwakisa yango mpe ntango mpe kindobika oyo toza makambo mpenza ya sika mpenza namoni oyo mpe mbongo ekozala mpe ekota mpe kitoko tozwa mpe mbongo ya malonga. Eh, Matani, ingénieur amonaki yo lobi apesi yo kopa ndako eh, ebongo ndenge azo oblige bato kaka chrétien est ce que oyebi te bato mosusu mpe boyokasa akobimisa kaka ke oyo aza chrétien omoi apa asambelaka ne te akokosa kuna ke aza chrétien ere akokota na ndako alakisi bizaleli mosusu biso sikoyo tosala ndenge nini eh, est ce que ezala bon ye aza na besoin ya mbongo ya garantie to aza na besoin kaka ye akotisa bachrétien oyebi te bachrétien nde bato mabe kutu nde bato ya liboso. Mbote na bino ba mama Mado ba mama mapa na ngai. Eh naza na kondima ke mapa na bino wana elalaki lobi na moni ondire esilaki eh, po soki esili te eh wana ekomi makasi lokola ba mwelo oyo ba chinois bazotongela biso ba nzela wana. Esili ba mama na ngai, natuni kaka na ndenge moko ya bien. Eh Solange, wana nini ozoloba wana? Mapa ba nani ozolobela wana oyo elali? Mapa ba nani ozobeka kokoma ekokuba lokola soki nini? Hein? Wana ozobela nde nga? Tala kipe makambo na yo na mikate no ozolamba wana ya mabe wana ekota mafuta. Mikate ni biso bato bamesana mapa na biso nga Mado bato bamesana mapa na nga na mwamba na nga nasalaka ya propre ekoka na mikate no wana te oyo ekota mafuta wana oyebi nga kolamba mikate bien te keba na yo Solange keba keba soso ya kotiola nga tuka tokobeba na tokobunda na yo keba nayebisi yo. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama.